Presque Nkambo officiel. Bande ko balandi ya Presque Nkamba officiel boyamba bambote bipai biso bozali lelo ezali bongo samedi 6 juin 2026 utankama eluselemi ya sika tozali kokundola mibu kama na mitano uta basila bongo kopanza mboka nkamba eluselemi ya sika na ba police ya Bula Matadi pona kokanisa mululu yango mipesamela na fanfare kimbangiste to ba musicien ya kimbangise ya mokili mobimba bango bakobutaka ngomba bule pona koya kokumisa pe kosanzola tata molimo mosantu na tina ya kokanisa mayemale kaka na mokolo mwa lelo na 1921 de jour pour jour tozali kokundola bongo mibu kama na mitano uta basila bongo kopanza mboka nkama eluselemi ya sika nde na mokolo mwa lelo Presque Nkamba officiel emilengeli pona kolakisa na bino masolo lenge kani makoleka utankamba eluselemi ya sika pamba te ba musicien ya mokili mobimba to pe fanfare ya mokili mobimba basili bongo komata na nko wapi epai bango balobi ete na sa e 5e ya envahissement ya cité sainte esengeli tokende kolakisa elongi na tata molumo mosantu nde maso makobanda na nzembo ya bato banso tokolanda mateya pe maso makoleka Presque Nkamba officiel emilengeli pona kolakisa na bino totombeli bino bolandi ya malamu.
onkombo ya Nzambe Tata nkolo Yesu Tata Molimo Santo. Programme na biso ebandi tomi pesa na njoto na molimo na kati na ndaka Nzambe. Makelele ezala te totia elika na biso epana Yahweh. Tosengi nzembo ya bato bonso epana tata mote ya nzembo. Soki nzembo esili tokosenga na mama Elize okoya kotinda biso na libondeli ya bofungoli programme. Silwa Nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese saluki angunza Nzambi silwa Nzambi kwa silwa Nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese saluki angunza Nzambi silwa Nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese saluki angunza Nzambi tusadila saluki Nzambi mukieleka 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 tusadila saluki Nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka tusadila saluki Nzambi mukieleka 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 tusadila saluki Nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka vuvukyame de trois vuvukyame munzambya moyo ke muwantu anzako ngatukonsovangwa kyanza yayi vuvukyame munzambya moyo ke muwantu anzako ngatukonsovangwa kyanza yayi tusadila saluki Nzambi mukieleka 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 tusadila saluki Nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka tusadila saluki Nzambi mukieleka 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 tusadila saluki Nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka batantu bazungidi nkamba de trois batantu bazungidi nkamba tienti nwandi mukitantu kyau kabaza yavo Nzambi kenwa nuswangako batantu bazungidi nkamba tienti nwandi mukitantu kyau kabaza yavo Nzambi kenwa nuswangako tusadila saluki Nzambi mukieleka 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 tusadila saluki Nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka tusadila saluki Nzambi mukieleka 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 tusadila saluki Nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tusamba. Munankumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tata Nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata mwanda velela papa simo kimbao kyangani Nzambi tukutondele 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 tata
kadi tukele mufuku bonso bafua nge utubudi mbata nsambu tumenisika matu mwinikia kwa lumbu kiki nkia lumbu kiki kia le 6 juin lumbu kia kinene papa muna ndangwina ya 1921 kia kala lumbu kia mpasi kia bidilu kia binyongo muvata diali mutenda didi dia mbanza mbola papa kitulenda vova pasi za kala bidilu bya kala kanti lumbu kia unu kikitu kidi kia kiese yenkembo tala bana baku munza ya mvimba papa batukili mundambu endambu babikuluvo basentire bangeye papa yebeto bazitu bangeye papa bana baku bakento baba mizise papa tutombokele mu Yerusalemi kitu kuizilanga mu Yerusalemi papa tambu yemalawu tukuzatambulanga yekuzadila yelomba mena yetu nsatu papa tutombokele mudia lumbu kiki kyakala kyampasi bubu kiki tukitia kiese papa mpungi zitendokele mumbanza Yerusalemi kiese yenkembo kalingeye nkembo udianga papa utuyindula tulombele kwa bena batatu banlongo programi ikotele ya samu situwa longi diako papa kanda moyo siwazibuka yetanga mudia beto mpasivotoa wa yelunda yesadila kali lumbu kimosi kikutuvingila kuntwala itutambalo kwa ngenza ambietu wakati kikubikidiko kunchandangu mpasi zikalanga papa bikatoa wa yelunda yesadila maonzo mana luta vafulukiki tuveni vana moko mako vana nsambu lusakumu zibula makutu meto zibula ntima mieto mpasivotoa wa yelunda papa matukuizilanga ku Yerusalemi bikatoa tambulamu wa sambu bya mwana kumosi tutombokele mu Yerusalemi wambuta voanleke luvuva mutulombele munza ya mvimba papa katula zimpasi katula bimbevo munitu zetu papa lutuvana ngolo lutuvana lusadusu twa lusadila lutuvana zola papa mu grupe kyakiki kyafaki evobetu ba mama vobana pasivosalu kienda kuntwala ngewa yangala labetu tabaka nsambu yelusaku muno luvuva mutu lombele kongo ya yanza luvuva muze hospitali munza ya mvima mubivinga betu bya zinzo watu vana lusaku muno yeluvuva muna nkumbwa se ye mwana vele la tulombela maonsono amen. Na nkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu mpe tata molimo santu baye bayaki na mokana na Nzambe Biblia tokotanga mokana biso ya ebandeli na psaume loyembo ntuku sambo psaume 70 nzela ya liboso tokosuka na mitano psaume 70 du 1er au 5e verset. Loyembo na Davidi ya ntuku sambo nzela ya liboso tokosuka na mitano soki tomoni tokotanga yango na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu epai na mokolo na bayembi na Davidi mpona ekaniseli Yawe bikisangai Yawe yaka noki mpona kosunga ngai tika ete baoyo bakolukaka ngai bakolukaka bomoi na ngai bayoka soni mpe mobulu baoyo basepeli kosalela ngai mabe bazonga nsima bakoma eloko mpamba tika ete baoyo bazali koseka ete haha
bazonga nsima mpona nsoni na bango. Kasi bango bakolukaka yo bayoka esengo mpe basepela na yo. Baoyo balingi kobikisa na yo baloba ntango nyonso ete Nzambe akumisama. Nde ngai nazali mobola mpe nakozanga. Nzambe yaka noki epai na ngai, yo ozali mosungi na ngai mpe mosikoli na ngai. Yawe, umela te. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokei na bayembi na nzembo ndenge tomesana.
mokili tomonani kaka bato pamba aose biso baito soki mabekatani biso kwete tokoma lokola bandika kwete nasalela yokolo na esemo Siwa mamonda Kwete nasalela yokolo na esemo Amoni moma ibotipo yokolo Yomo jali siwa mamonda Utale bandeli ya mokili Tomona ni kaka bato pamba aose Bisa barito Soki mabekatani bisa Kwete tokoma lokola bandika Utale bandeli ya mokili Tomona ni kaka bato pamba aose Bisa barito Soki mabekatani bisa Kwete tokoma lokola bandika Kwete nasalela yokolo na esemo Amori moma ibotipo yokolo Yomo jali siwa mamonda Kwete nasalela yokolo na esemo Amori moma ibotipo yokolo Yomo jali siwa mamonda Utale bandeli ya mokili Tomonani kaka bato pamba aose Biso barito
Timbangu anyokwa maki, anyokwa maki pona lokumu ya moto mwindo, ibota lebunga utakala, ibota oyo ya bayindo, ibota ya zambe ya lokumu, timbangu anyokwa maki. Anyokwa maki pona lokumu ya moto mwindo, libota ebunga utakala, libota oyo ya bayindo, libota ya nzambe ya lokumu, mindele banyokola kiye, andimaki nyoso pona moyindo, yalo kumukata mabota, mindele banyokola kiye, andimaki nyoso pona moyindo, yalo kumukata mabota. Timbangu atombola kiyo, kozala kirelo kopamba omokili. Timbangu asipola kiyo, moindo kumisa timbangu, moindo libota ya nzambe, moindo kumisa timbangu, moindo libota ya nzambe, mindele banyokola kiye, andimaki nyoso pona moindo, yalo kumukata mabota, mindele banyokola kiye, andimaki nyoso pona moindo, yalo kumukata mabota, katina libulu ozalaki moindo, timbangu atombola kiyo, ozalaki eloko pamba omokili. Timbangu asipola kiyo, moindo
kumisa kimbangu moindo libota ya Nzambe moindo kumisa kimbangu moindo libota ya Nzambe. Nakosepela
libondeli nanga ekolo pambola ngai yango nakufa. Kabiso mingi
Bakotosare tata alingaka biso mingi. Bakotosare tata alingaka biso mingi.
Bonkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu mpe tata molemo santu tozongeli lisusu kosimba mukanda mwa Nzambe na bayaki na yango. Tokotanga mukanda biso na Exode chapitre 21 à 17. Exode 21 à 17. Soki tomoni totanga yango na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete. Ngai nazali Yawe Nzambe na yo. Oyo abimisaki yo na mokili Ejipito na ndako na boombo. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpona yo te. Soko elilingi na loko na lola na likolo te. Na mokili na nse te, to na mai na se na mokili te. Okokumba mela yango te, to okosalela yango te. Mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo, nazali Nzambe na zuwa, na kobatela. Mpe na kokitisa mabe na batata likolo na bana, kino libota na misato pe na minei, na baoyo bakoyinaka ngai. Nde na komonisa boboto na bato nkoto na nkoto, baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga nkombo na Yawe Nzambe na yo mpamba te, po ete Yawe akolongisa te oyo atangi nkombo na ye mpamba. Kanisa makona sabata ete obulisa yango, okosala mosala mikolo motoba mpe okosisa mosala na nyonso. Nde makona sambo ezali sabata epa na Yawe Nzambe na yo. Na makolo yango okosala mosala soki moke te. Yo te, mpe mwana mobali na yo te, mpe mwana mwasi na yo te, mpe momo mobali na yo te, mpe momo mwasi na yo te, mpe bibwele na yo te, mpe mopaya na lupangu na yo te. Po ete na mikolo motoba Yawe azalisaki likolo mpe mokili, mpe mai monene mpe biloko nyonso kati na yango. Mpe apemaki na mokona sambo. Yango wana, Yawe apambolaki sabata mpe abulisaki yango. Kumisa tata na yo mpe mama na yo ete mikolo na yo mizala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesaki na yo. Okoboma te. Okosala ekobo te. Okoyiba te. Okoloba matata oli na lokuta na ntina na mozali na yo te. Okolula ndako na mozali na yo te. Okolula mwasi na mozali na yo te. Soko momo mobali na ye te, soko momo mwasi na ye te, soko ngwa mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mozali na yo te. Toleki na 12 préceptes. Mibeko zomi na lingomba. Ya liboso, tosa leta mpamba te bukonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo. Esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangito diamba te. Komela masanga ya mulangba te. Kobina te, kotala mpe mabina te. Kosukola bolumbu te, kolala mpe bolumbu te. Koswana te, kobunda mpe te. Kosala nkisi te, mpe kokenda epai ya nganga nkisi te. Futaka mpako ya leta. Kokanga nkanda te, mpe kobombela moninga na yo nkanda te. Ndima mabe na yo liboso ya baninga. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu maza, ngulu ya mai, kolia yango te. Bamakako nyonso kolia te,
kolia nyoka te na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Tozongi lisusu na deuxième tour ya banzembo ndenge twamesana. Nindele bayaki kwa kwanza
makeno ya mbwenamo asinzungu mambo mame mukumakeno ya mbwenamo angamanzame lwambo nazo nembo kwazame lwambo nazo asinzungu mambo mame mukumakeno ya mbwe asinzungu mambo mame mukumakeno ya mbwe namo. Naye
tozali na communiqué ya Lombango. On a faki la grande commission ya fête ya le 6 juin 2026. Ezali kosenga na ba membre ya chaque service to kutana na bureau ya direction générale pona kopesana consigne na musala pe to sengi na basu commission nyos kobanda na nation province district to ya kopesa bikateli $10 ya misala pe to bosana te to senga kipe lisusu na ba responsable nyos bomata na ba coupe na bino boya kotika yango na bureau ya la grande commission sika sikoyo signé Bukoko Njoko président. Merci.
Oh
Mwekenda epila kese ndombe uwa kudulu mvila kende mwekenda epila kese ndombe uwa kudulu mvila kende Mutianda mokoye malu yakangwa mubize mwamu mukumagendo mono kimbangu yafilwa mutianda mokoye malu yakangwa mubize mwamu mukumagendo lunga siku lunga zola salabi salu amuna embo wase ija umwana me lunga siku lunga zola salabi salu amuna embo wase Ungazola mwanambe salabi salu mwanambe unasiku mwanambe ungazola mwanambe salabi salu mwanambe
mbe tungazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe tunasiku mwana mbe tungazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe banda mukwiza kupa mamele mabila etuzwa kumwandongo zola kwekwe tata simonge wafilwa banza mukwiza kupa mamele mabila etuzwa kumwandongo zola kwekwe tunasiku mwana mbe tunazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe tunasiku mwana mbe tunazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe asizame mupelezo tunukembo kwankana ngombe yavilwa mutiana kukumajangene ndombe asizame mupelezo tunukembo kwankana ngombe yavilwa mutiana kukumajangene tunasiku mwana mbe tunazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe tunasiku mwana mbe tunazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe Yamajondo tuzula wabajani bandongo baba tukebelenge najeye umwe Yamajondo tuzula wabajani bandongo baba tukebelenge nateye unweke tunasiku mwana mbe tunazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe tunasiku mwana mbe tunazola mwana mbe sala bisalu mwana mbe
na nkombo ya Nzambe Tata Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santu tokomi na eleko ya mabondeli ya pasi mpe mikakatano tozali na yango na se ya tango na yango tosengi na mwana biso Mama Kaala Luba Dikadio Mama Kaala Luba Dikadio esika ozali yaka olela biso Mama Mfuba Lela Françoise ozali épouse na biso yaka Mama Mfuba Lela Françoise Papa Umba namoni azali te papa elebe yaka kotinda biso na libondeli ya mpasi mpe mikakatano. Merci. Nzambi ankenda ungwa Mungu kangena kwange tobondela na bolingo na bino misato ya bule Nzambe Tata Nkolo Yesu Tata Molimo Mosantu Nzambe ya yambo tokumisi kombo na yo ya bule Nzambe kumisama Papa biso bana na yo toye na esika oyo ya bule tosengi bolimbisi pamba te mingi tosalaka liboso ya bokonzi na yo ekosepelisaka yo te Nzambe limbisa biso po ete oyamba mabondeli na biso Papa Simoki Mbango Kiangani Nzambe Molimo Santu 6 juin 2021 6 juin 2025 olobaki na biso epele olobaki na biso voir même lidusu oyo na nzete oyo ya safu Angelo abimaki pona ko défendre Nzambe Molimo Santu eza kaka ndenge moko na oyo ezalaki na 2021 lelo 2026 papa biso bana na yo tuye lisusu pona kokumisa bonzambe na yo tomati na ngomba na yo ya bule Nzambe Molimo Mosantu touti na bakan touti na ba différents provinces pays pe différents continents pona kokumisa bonzambe na yo Papa na elaka na yo lobaki ete nazali kaka na nyongo ya faki Nzambe ya mawa tala bana na yo uta faki ebanda kalemba te pona kokumisa pe kosanzola bonzambe na yo Nzambe ya mawa tuye pona kolela pamba te bapesi biso charge ya kolela mokili Papa tala bana na yo mingi toye kati na esika oyo ya solo bokolo ngono ya nzoto ezali te Nzambe ata na mukie oyo batata basalaka pona ko
batela mission oyo opesaki bango na ntango ozalaki na nzoto ya papa dia ngenda po ete babatela lingomba po ete bamema bonzambe na yo liboso papa. Le 26 août 2001 batata batelemaka pona ko défendre kombo ya tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa atana wana biso bana tosengi epai na yo okanisela batata na biso bamama na biso pe biso moko bana pamba te tango nyonso batata bayiki kotelema mpona kosala misala na yo biso bana na bamama tozali koakompanye bango mpona kokumisa bonzambe na yo papa kotika biso te pamba te na tango tozali kolela epai na yo kati na biso mingi bazali na bapasi ya ndenge na ndenge oyo ezali kotungisa biso papa toleli mpe tosenge epai na yo okanisela biso po ete tozwa bokolongono ya nzoto yo lobi ete baoyo bakokaniselaka Yelusalemi baoyo bakokanisaka Yelusalemi bika bato manitu nzambe ya mawa bongo biso oyo tokanisaka kaka te me tomataka pe oyo bafandaka na kati ya mboka ya Yelusalemi nzambe ya mawa tika ete banzoto na biso ezala na bokolongono bamaladi ekende musika nyonso ya pasi ezala musika kanisela biso na baentreprise na biso place nyonso tokotelemaka papa okanisela biso po ete tozwa ya kotonga nkamba ndenge ezali elaka na yo. Kanisela batata opesa bango endurance mpona kosala mosala na yo. Kanisela bamama na biso kanisela pe biso bana po ete ntango nyonso toakompanyaka batata mpona kokumisa kombo na yo nzambe Molimo Mosantu nzambe ya mawa tala na bopito na bandako na baboloko na bisika ya ndenge na ndenge tokolakisa yo mokili te papa pamba te yo ofandi na mokili oyebi mokili papa kanisela biso tala niveau ya criminalité oyo ekoti na kati ya RDC surtout na province ya Kinshasa nzambe ya mawa tuleli epai na yo okanisela biso mpona problème oyo ya pasi ya criminalité oyo ekoti na kati ya lingo na kati ya mokili na biso kanisela ba oyo bazali kolela na este kanisela papa este zali kolela papa longola biso mai na miso soki longola biso mai na miso te papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Mosantu nani mosusu kanisela mboka Yelusalemi kanisela papa Simon Kimbangu biso nyonso bandimi oyo tondimi kosalela o na solo nzambe ya mawa tosengi kimia na yo moko nzambe Molimo Mosantu kimia na ba conseiller direct na o nyonso kimia na ba mama na biso pe bana oyo nzambe olingi esalamela biso ya mabe tosengi olimbisa ya malamu papa tika ete ya accompagner biso tokumisi yo utalelo libela na libela na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu Yesu mwana Davidi umfwenkenda mono idi langa laki uto bangga mesoma fwa ya mona fina mai Jisa mono
meso kimonanga ko isumbwe sadu na bolingo na bino misato bukolele na kombo nzambe tata mwana pe tata moyo santo yawe nzambe na biso tozongisi yo merci mingi na ntina tobateli biso banda butu mobimba omonisi biso bukolele ya sika tike tokomisama papa simokima okiangani tosengi olibisi pamba te mai tokosalaka na miso na yo ekokana bokonzi na yo te papa limbisa biso papa lelo ezali mokolo monene mokolo ya le 6 juin oyo opesaki liboso na basi yango oyo opesi yango na bamusicien mpe mokili mobimba tozala komata na nkamba yebiseli mpona kosanzela kombo na yo mpe kokomisa yo papa nzambe na biso papa simokima mokiangani tala biso toye kolela epai na yo nzambe na biso yoka mawa limbisa toza na nzela mosusu te tata mosusu te se bobele yo papa papa simokima mokiangani toloba nini oyo tozali koyeba na biso bana na yo ndenge tomati na yebiselemi batata na biso bamama na bana na biso toyi kolela mpe kosenga epai na yo papa pesa biso kimia na banzoto mpe na milimo na biso na kati ya bandako na biso ezali koningana maladi ya ndenge na ndenge papa oyo bakoko na biso kutu babelaki yango te biso tozali kobela papa ya solo olobaki toyokaki kasi tozali kotosa te limbisa papa toza na nzela mosusu te si bobele yo papa simokima okiangani nzambe tala oyo olobaki ke na komona ya solo tomoni mpe na miso kimona meso na kati ya paroisse na yo kuna na Ituri babulungisi papa bakoti basisi bato libota mobimba papa simokima okiangani limbisa mabunga na biso pesa biso kimia pesa biso esengo yo lobi na mokolo ya boye likolo kozalaka polele yo kabolela na biso ndenge lokola mwana biso awuti koloba pesa kimia toza na nzela mosusu te papa se bobele yo longola maladi pesa makasi yo kolobaka na bamusicien souffle eni kolakisa nini papa pesa makasi na bamusicien pesa boyokani mpe bolingo tozala bomoko po ete tokolanda yo tosala oyo ezali kotinda biso totie eliki ya tokobatela biso bangongo ti bangongo etikali na kombo na bino misato nzambe tata nzambe mwana tata nzambe molimo mosantu emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngyuvu yoyo kumfungila yo makasiko enza mpanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngyuvu yoyo kumfungila yo makasiko enza mpanga kwanda yena na bolingo peke moya bino misato ya bule nzambe tata mwana tata molio mosantu papa kisolokele yo ozali ya bomoi ozali koyoka pe komona biso papa dialonga na kiangani ozali ya bomoi ozali koyoka pe komona biso papa diange na kontima yo ozali ya bomoi ozali komona pe koyoka biso bino misato bosangani tata Kimbangu azalaka pe azali kati na biso bomoi azali koyoka pe komona biso mama Marie Mwiruki awanga molobele na biso na tango nyonso to ya pasi tokumbami mabolongo na biso banso na mokolo mwa lelo ya buloko mpe nkembo
le 6 juin 2026, 105 ans. 105 ans depuis l'envahissement, il y a Mboka Oyo par le pouvoir colonial belge. À travers toute l'histoire, c'est le seul village Oyo, bandana RDC, dans toute l'Afrique, Oyo, ba colonisateur batiaki à part, on a dit Kamouya Tata Nzambe, et ba vanela qui a plus de 40 ans. C'est le seul village à travers l'histoire coloniale. Le seul village. Pona di Kamouya Tata Nzambe, bato ba panzi bango pe colonisateur a vanele na kat na mboka oyo ati yango mise à part. Pona di Kamouya Tata Nzambe. Donc journée à l'élo ezali historique et prophétique aussi. Ezali mokolo moko munene. Yangwane senga malaka na biso tango nyonso totoyeba histoire. 105 ans après. Les colonisateurs bakei tozu indépendance na 105e année à partir du 6 avril mokonzi ya mboka oyo azali président de la République démocratique du Congo badui décision mboko ekomi mise à part ville sainte oyo ezali likambo ya elaka po mise alelaki eponamaki na nzambe uta ebandeli kolo Yesu oye kolakisa yango ete mboka oyo ekomi Yelusalemi na sika nzambe na biso pe tata na biso na Apocalypse 21 3 jusqu'à 6 yo lobi nzambe akozala na bango elongo akozala nzambe na bango pe akopangwisa mpisoli na miso na bango pe akokawisa yango bakozala bana na ye akozala tata na bango tata simoki mbangu kiangani tata simoki mbangu kiangani tata simoki mbangu kiangani mokolo mwa lelo ezali historique ndenge na lobi na yango c'est la seule ville sainte mise à part nzambe ye moko yo ponaki yango colonisateur aponi yango et indépendance eye eponami lisusu o mbala ya misato elakisi ete mboka oyo eponama solo tata olobaki ete na kopangwisa mpisoli na misu na bango yo pesaka biso chapitre oyo ya Ézéchiel 37 verset 1 à 10 bato bazalaka bikwa pamba c'est-à-dire bato bazalaki na désespoir osalisi bango badwi bakomi bato balatisami loposo makila pe molimo bakomi libota na yo nzambe biso mikwa pamba bato balokotamaki na kati na fulu na ekunde yo ndo komisi biso bato tokumbami mabolongo na mokolo mwa lelo 105 ans après mpona kozokisela yo matoti likama monene esalamaki na mokolo mwa lelo soda akamataki mbeli mpo ete aboma yo kasi ange abimaki mpe na kodelivre yo tika mokolo mwa lelo papa ezala mpona moko na biso esika nyonso ye ati mabolongo na yebana na nkama Yelusalemi mpo mokili mobimba likambo ezalaka na ye désespoir ezalaka na ye pasi asungamaka na yango te etangisaka ye mpisoli na kati na miso tiko topangisa mpisoli na miso na yo odelivre ye lelo ezala mokolo ya délivrance mpona moko na kati na biso otolelaka oyo ezalaka na biso pasi délivre biso na mokolo mwa lelo nzambe na biso soki otali kuna na este makila mazali kotanga depuis motuna etunamaki Kayin makila ya ndeko na yo ezali kotuna ezali koganga uta na seti kuno awa makila mazali kosopana pasteur kuna na paroisse na biso paroisse pasteur mibale pasteur na mwasi na ye na mwana ne choriste na ba dirigeant choral ya koreki
bakati bango moto makila mazali kotangama bato na libanda na bana na yo na kati na ndako makila ezali kotangama ezali kaka mpisoli makila ezali kotangama na kati na mokilo ebengami paradis terrestre Yerusalem na sika ezali kotongama tata ozali wapi po ozali koloba nini loba mongongo na yo tata po pase lekeli biso bana bayo. Selon le rapport ya ONU, njoto ya mwasi ezali kobebisama toutes les 4 minutes viol de femmes. Toutes les 4 minutes njoto ya mwasi ezali kobebisama. Batu bazali kolela na nzala, batu bazali kolela na bituma na pasi, batu bazali kolela na bokono kokufa. Ekomi lokola isanga na maleli. Kasi eloba makete yondo kozala na kati na biso kopangwisa mpisoli na miso na biso pe kokausa yango. 105 ans après, yango na biso te kosenga no ezala mokolo ya délivrance. Ndenge bana na yo ya faki ba telemi ba mpongi mokili mobima ba ekobeta musique mpo ete oyo ezalaka babeli ya kala ekufa babeli ya sika pe ekufa ndenge Jéricho, le mur de Jéricho ekufaka ekitaka nyonso tu na musique tika ete okotisa biso na mokili mwasika tika ete opesa biso lipamboli moto na moto apangwisa mpisoli na miso ekawusama asepela tika ete banana mokolo mwa lelo toyeba koganga kombo na yo ete tata Simoki Mbangu Kiangani ozali solo nzambe na bolingo mpe nkemo ya bino misato ya bule tata mwana molimo mosantu. Amen. Na nkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu pe tata molimo santu to communauté ni pona koye zwa makabo to sengi na papa Révérend Masudi mobwana soki azali aya soki azali te to bengi papa Révérend Mbau yaka kosala mosala yango. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na eleko oyo tokozwaka makabo na yango tobengi batata pe bamama selo boleka liboso pa tosala mosala mwango fliki otambwisa biso.
Tobondela okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani totondi yo botondi pamba te obateli biso komisi biso mokolo monene mokolo mwa lelo 6 juin 2025 lelo 6 juin 2026 mbula mobimba merci mingi nzambe na biso tokomi na eleko oyo tokozwaka makabo batata pe bamama selo batamboli bisika bana bayo bazali moko na moko asemboli loboko atie loboko na sani pambola maboko masili kotia mingi pe batie te papa na tina ya bozangi kanisela bango po ete mikolo mikoya bakoka kotia loboko na sani mosolo mwango eye na banzela ebele tika ete opambola yango ekoma kitoko ezala nzela moko esala mosala monene kati na lingomba batata pe bamama selo batamboli mosala ya pasi epesameli bana ya bato pesa bango nzoto kolongonu longola bango maladi pe mikakatano po ete bakoba kosala mosala moye te kino suka okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen.
Onkombo ya Nzambe Tata Nkolo Yesu pe Tata Molimo Santu. Tozongeli lisusu mokana na biso ya Nzambe. Na baoyo bayaki na Bible. Liboso totangaki mikana mibale. Totangaki na mokana ma banzembo. Ntuku sambo. Nzela ya liboso toswaki na mitano. Mpe oya mibale mokana na mibeko. Exode chapitre 21 à 17. Nde mpona kusukisa mokana na biso ya misato ezali Yohane. Jean chapitre 18 1 à 11. Yohani mukapo mazomi na mwambi nzela ya liboso nde toke kosuka na zomi na moko. Jean chapitre 18 du 1er au 11e verset. Soki tomoni totanga yango na nkombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Bakangi Yesu. Esili Yesu koloba makambo oyo akei na bayekoli na ye elongo na ngambo na mokekele na kendelona. Esika ezalaki elanga. Yempe bayekoli na ye baingeli wana. Yuda mokambi na ye ayebaki esika yango zambi Yesu ayangani wana mbala mingi na bayekoli na ye elongo. Yuda akambi peleto na basoda mpe bapolisi longba na banganga minene mpe bafalisai. Aye mpe wana na bisungi mpe minda mpe bibuneli. Yesu ayebaki makambo nyonso mazalaki kobimela ye. Abimi mpe alobi na bango ete bozali koluka nani? Bazongiseli ye ete Yesu na Nazareth. Yesu alobi na bango ete ngai oyo. Yuda mokambi na ye atelemi mpe na bango elongo. Alobi ye na bango ete ngai oyo. Bazongisi na nsima mpe bakwei na mabele. Bongo atuni bango lisusu ete bozali koluka nani? Bango balobi ete Yesu na Nazareta. Yesu azongisi ete nalobi na bino ngai oyo. Soki bozali koluka ngai, tika ete baoyo bakende na bango. Ete lilobaki ye likokisama ete kati na baoyo osili kopesa ngai na bungisi mokote. Simona Petelo azalaki na mopanga, abimisi yango mpe aboli mombo na nganga monene akati ye litoi ya mobali. Nkombo na mombo ete maloko. Yesu alobi na Petelo ete kotisa mopanga na yo kati na loposo na yango. Kopo oyo epesi Tata na ngai namela yango te. Poloto
na soda mpe mokolo na bango mpe bapolisi na bayuda bakamati Yesu mpe bakangi ye na nkamba na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Amen. Tobondela. Na nkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu mpe tata molimo santu. Le 6 juin 1921 mokolo yo sepelaki ete likambo oyo lisalema mokili mopanzana bato balela na ntina na kozanga koyoka. Tata lelo ekomeli biso na 2026 oyo ça est 5 ans banda likambo yango lisalemaki na yango tata tozali babele bato biso tozalaki kuna te kasi ekomeli biso. Tata Kimbangu tosengi na yoza na biso elongo ebande na programme kino kosukisa biso tozala babele monoko mpe nzoto yo moko yaka koloba mpona kososolisa biso likambo oyo totikama be tosala malamu totambola ndenge elingi yo nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Amen. Na nkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu mpe tata molimo santu totangi mikanda na biso misato mpe na mokanda to mibeko na biso na lingomba. Tutangaki mokanda na bayembo ntoko sambo nzela ya liboso totswaki na mitano mpe Exode mokavuma tuku mibale nzela ya liboso tosoki na 17 mpe Yohani ya sango 18 nzela ya liboso tosoki na 12. Banzembo oyo ezali bana Israele ntango bazalaki ntango babimaki na bombo na Egypto babandaki koyemba yango na ntango na mosakoli Malaki bakotaki kuna nde babandaki kobima koyemba banzembo oyo ezali 150 oyo eyebanaki nkomo na bato te ezalaki tuku mitano kasi oyo eyebanaki nkomo na bato ezalaki mokama 100 pamba te David nde mokolo ebandaki koyemba nzembo yango ye ayembaki banzembo ntuku 300. Asafa mpe ayembaki banzembo 12. Kola ayembaki nzembo 11. Salomo ayembaki 2. Etani ayembaki moko. Mose mpe ayembaki moko. Nyonso esalaki 100. 50 oyo etikali batiaki yango na nkombo na Davidi. Nzembo oyo ndenge biso tozali koyemba ndenge mpe bango bayembaki. Kuna totangi na 70 Davidi azali koyemba nzembo wana na baoyo bazali koluka konyokola ye, baoyo bazali koluka kobomba molimo na ye, nde alobi soki tozongeli kotanga na esika na 2 tika ete baoyo bakolukaka bomoi na ngai bayoka nsoni mpe mobulu, baoyo basepeli kosalela ngai mabe bazonga nsima mpe bakoma eloko ya mpamba. Tika ete baoyo bazali koseka haha bazonga nsima mpe na soni na bango. Batata na bamama
awa ndenge tozali oti motema na yo na litambo ete na kosala salela yango na motema moko. Lelo le 6 juin oyo Léo Morel ayoki zuwa na sanza mibale oyo tata Simon Kimbangu abandaki kosala mosala oyo epai na ye pesi epasi. Na yango papa aleli soki otali malamu boyo banyokolaki ya pasi Simon Kimbangu na ngonga yango ba mosusu mikolo oyo na bango na bana na bango baza na pasi bazonga nsima wana ezalaki makambo na bango lelo ekomeli ngai na yo. Ba musicien zuwa moninga asali kama malamu yo omoni yango mabe yebaka ke na mikolo ezali koya okoyoka soni mpe okozonga nsima telema na likambo ya malamu oyo moninga asali sepela na yango. Toleki na mokana na biso na Exode elingi koloba kobima moto akoki kobima te soki akotaki te. Bana Israele bakotaki na kati na bowumbu ezali elaka oyo tata Nzambe apesaki yango na Abraham ke libota na yo likokota na bowumbu na mibu 400 ans. Ntango elaka ngai ekokaki bakotaki bato tuku sama baomelaki kuna 430 ans. Ntango elaka ekokaki babimaki 600 000 personnes. Ntango bakomi na ngoma na Sinai tata Nzambe alobi lokola nga nazali bule esengeli bato na ngai mpe bazala bule nde abengi Mose yaka kozwa mibeko obanda koteya bana na ngai libota onga na poni bazala bule lokola ngai. Ntango bakomi pene na mokili yango elaka tata Nzambe alobi na Mose pona banongi bakenda kononga mokili yango bamona bongo bazonga baponaki bato 12 na mabota 12 kokende kozonga basalaki mikolo 4. Tango baye kopesa sango epa na Mose mpe alona mpe lingoma mobimba e mokili tokuti eloko moko ezangi te nyonso ezali na kati kasi bato tokuti kuna mbinga milai minene bazali kozwa biso belo kwa mayuyu tokoka kota te likambo wana epesaki lingoma mobima pasi baleli Yoswa na Kalebe batikalaki na nsima bakoyaka ntango bayoki sango wana bapasoli bilamba ata babongisaki kasi ebebaki nde epesaki Nzambe mpasi. Tata Nzambe alobi bon lokola bondimeli ngai te na monso nasaleli bino bokokota na mokili yango elaka te bobele bato mibale Yoswa na Kalebe na bana oyo ya mike kokende mpe kozonga bosalaki mikolo 4 kasi mpo na bokoma kuna bokosala 40 ans mbula 4 ndenge Nzambe alobaki ekokisamaki biso mpe Nzambe na biso papa diange na kutima alobi soki otangi Israele etanga kimbangise kuna bakotaki bato mibale ebongo biso tokota bato boni kuna bazangaki kondima koyeba Nzambe na bango ata kosalelaka bango bolamu bandimaki yango te. Ngai na yo kanisa bolamu oyo tata Simon Kimbangu asaleli yo ozangi be kondima ndeko na ngai soki ozangi kondima yebaka kozala pasi na makolo yango asuka na kati na mobeko tozwi mobeko moko
to sa tata na yo pe mama na yo pote mikolo na mizala mingi na mokili ya banza pesi na yo soki okosalaka ompo ete ngai boye kobosana te mpasi ekoyela yo na nsima malamu kotosa mokana tuti kotanga ya mibeko na biso ya lingomba wana ezali bonkoko tata Simon Kimbangu kianga naza koloba na biso mikolo nyonso bandeko na ngai batata na ngai ba musicien tolanda bonkoko ya tata Simon Kimbangu kuna na kati na bonkoko wana totangaki yango tosa bakonzi ya leta kaka leta te me biso banso oyo ayebenga mazali mokonzi tosa ye me epai na yo ozali koluka owelela yo mpe ozala mokonzi bato mingi baza kowelela eloko ya kowelela tala likambo basala ozwi mpe mpifo yanga mokonzi mpo ete olukaka moyen ya kolelaka okotize mbongo papapapapapapapa ebimi 10 000 francs 1000 francs apesa yango na papa 900 yo ole yango osali baprogramme na yo omoni osaleli malamu te kowelela te zala kimia salela tata Simon Kimbangu na boboto mpe na bolingo nyonso tata kotika yo te okozala mpe abe malamu kowelela te mokano otangaki na yohani azalaki moyuda penza mpe azalaki moyekoli na nkolo Yesu ye na ndeko na Yakobo bana ya tata Zebadai na mama Salome ndeko ya mama Maria oyo abotaki nkolo Yesu yohani akomi mikana mitano emoniseli akomaki yango ntango azalaki na boloko na esanga Patamos yohani ya sango malamu ya yohani akomaki yango ntango azalaki na Efeso mpe moko yohani mibale yohani misato yohani ntango akomaki mobange nde akomi yango lokola mateya lokola mémoire pamba te ye azalaki grand pasteur akufaki na l'encens abandaki komema ye na ndaka nzambe na brancard akomeli biso sango ndenge bayaki kwanga nkolo Yesu nkolo Yesu asalaki eloko moko te me azalaki akoteya mpona kozongisa bato na bonzambe balongba moto nyama me zuwa soki totiki ye boye akobebisa biso tokenda kokanga ye kaka moko azalaka na ye esika moko Yuda akei koteka ye ekomaki ye Yesu atuni bango bino boza koluka nani toluka Yesu ntango Yesu alobi bakwe mbala mele mobimba Petelo amoniki oyo ekomi sérieux abimisi mopanga na ye mbeli apapa boye pa litoi ya mobali ya mombo maloko mombo ya nganga munene akati litoi Yesu alobi na ye zongisa mopanga na yo oyo asimbaka mopanga akokufa na mopanga batata na mabama makambo tozokangamaka na yango kobosana teke yango kaka ekoboma yo ndenge toki nkolo Yesu alobi oyo ataki nkolo Yesu oyo azalaka na ye esika moko lelo ezali le 6 juin
ezali mokolo oyo ezalaki ya mpasi ya kolela. Papa Simon Kimbangu na le 6 avril avandisi bandeko nyonso awa na ngomba oyo nkoleso apesinga mosala esengeli botekelanga ngomba oyo bino bokende bisika mosusu po ete nasala mosala na Nzambe awa. Mama moko alobi wana eza likambo kitoko mongongo na ye mpe yokanaki na likolo bambuta muto balobi yo ozali mwana moke yo benga na biso esika tomesana yo nde bima na nkololi Yesu na yo okende kosala mosala kuna. Papa Simon Kimbangu avandi kimia eleki. Le 5 juin oyo po sango wana 2 mois ekendeki mokili mobimba Simon Kimbangu aza kobikisa aza kosekwisa bato. Papa Simon Kimbangu azwaki mamwilo ake kotikali na bango na ndimankenge kozonga kuna na mpoko na butu na kosepela bakomi awa na kwewa tango baza koyemba amakesa bato nyonso na bandako babimi bango nyonso basepeli basali lokwa parade na bato elongo vers 5 heures ezola na ba 6 heures njoka nde M. Léo Morel aza koya na basoda 25 po baya koluka nkolo baya koka Papa Simon Kimbangu ngaye tango bakomi awa Papa Simon Kimbangu alobi balingi bakanga biso oyo akoki te alongba wa malembe akende atika biso totikala kimia bo bayokaki bayoki na bamama na banini bakomi kokende sikonta amoni ke baza kosala mwa retard akitisi brouillard mwa londende moko ezali kobima ezokomona na nzela bien te bo baza kokende bakei londende pe dimne M. Morel aza koya bakutani na Papa Simon Kimbangu bakangi yo kanga ya talaka mobulu so baye kokanga moto ezaka mobulu putuku kanga ye gani abi mutu na biso kusimaka ndengona alokoti libanga ma eke okuta soda lokwa bayokaki yango te eloko etikalaki bozwi ya basoda na baoyo bayaki kopie bakomi kopie yango bakei na elelo Papa Simon akei na bamama ndome Mikael bakei esika bakendaki kosala 3 mois kuna esika basalaki 3 mois nkolesa alobi zonga na mboka na yo mokonzi bakangaka ye na mboka na yo. Papa Simon Kimbangu azongaki azongaki baye kokanga ye baye komema ye na nzundu bakina bango na banzangongo bandeko mokolo malelo musicien mokili te mais faki fanfare kimbangiste yo na ngai nayebi te soki toyebi importance ya mosala oyo epesameli biso bon epesamaki akomunike oyo alingi akota na faki akota oyebi ntina oyo akotelaki faki papa atie groupe wana na ye oyo esengeli esangisa ezongisa baye bakendaka faki yende moto aza kobengana milimo nyonso ya mabe oyo eza na kati na esika du 12
soyo papa Fumambanza a tozana botosi tozana au 5 juin oyo la instruction consigne ayokela kita simoke bango ntanga lobaki na bango si bango nkole so mutapasi nga mosala na sala mosala mimpe ba moni ba preuve que bandoki akangi bango aya kuto bato baza kubika okufi asekwisi yo olobaka te olobi otambolaka te otamboli bamoni yango ezali nguya ya moto te nguya ya mais batie tembe tokokende te et à la fin babengani bango na brital na bilamba ekisusu te à part kaka ezaki na kata njoto bakandeli ya kimbongise kokanga kobeta mafimbo bazali bato bayokaka te bakei lelo mama na likambo na biso mokoloma lelo batata pe mama instruction soki totali na 12 à 14 Nzambe atindi ange na ye yebisa Yosua babongisa klero baluka mbala sambo na kobeta kilelo wana yango nde ebuka ki Yeriko wana mosala na biso kobeta otozo kobeta miziki oyo yango nde eza kobuka milimo mabe mpe kozongisa bo bakimaki. Est-ce que yo yebaka yango c'est pas ozo kobeta musique ozo beta la musique ni oye bien important sa musique lokola kozanga koyoka tozu référence na 1 Samuel 22 tatanza bi na Saul kende ta eloko moko te abomi mpe abangombe oyo eza mafu tokene na yango kobonjela Nzambe instruction oyo Nzambe apesaki ye aboyi yango nde tata Nzambe alobi na ye yo mpe lokolo oyoki toli ya Nzambe te yo mpe oyi mokonzi ya Israeli. Soko tanga na 1 Samuel wana 16 ndina ye afani na yango azwi lokola liboma bazali ko mokonzi tika biso to luka oyo ayebi kobeta nzenze tanga kobeta yango na kati na ndako na yo ba misia ba référence wana na zwi yango po to yebaka importance lobi papa Fumambanza lobi na biso nkona biso Yesu Kristo bo pandana na 4 ka mobimba bo beta ekosepesa yawe to benga na milieu mabe bakende tozongisa bo bakone bo bakendeki banani wana batoyo batosaka bo bazana souci na Nzambe bo bazana souci na mosala instruction yona ngai ndenge tofandi boye
makambo ya papa pour pas nous mourons. Tu allais sentir. Kita. Est-ce aussi mbaka sentir na wana boucle nango iza malamu penza oza kosimba pa tango tokendaki pona kozwa mbote na nomination pour pantalon et piate. Est-ce que vous avez trahir ngaite? Pas musicien. Yo important sinayo o sepe sanzambe abi ezali musique pas sentiment kan ndenge wana baloba na boye boye te baloba na boye tika boye te oyoka oyo soda wapi ozali soda sala apesi biso ba responsabilité ebele responsabilité ozwi mbongo fond yo ke koyebisa papa te yango ezali 100 000 ok basangisi pe mbongo ozwi 10 000 francs osombi eloko wana ozwi 90 komi ya yo pona misala na yo eso zo na instruction papa na koloba te ba exemple eza ebele mosusu mpe na ye asali groupe na ye na nkombo na papa pourvu kaka diaka mbongo bangana tikala na remplacer osali mpe bikelakela na yo olongoli mpe moninga mpo yo ozwa mpe mbongo banda kozwaka mbongo tata Simon Kimbangu azali mfwa pande mfwama okosisa mbongo ata Simon Kimbangu te ata obomi ye yo fandaka kimia okozwa mpe ya yo donc tosala mosala na tata Simon Kimbangu na boyokani na bomoko batindi sala boye ndenge esengeli papa pesi biso mbeko tolokota mibeko na tuti yango makasi tosimba yango malamu kozala na zuwa lokola Leo Morel te pamba te ya komi obikisa bato kuna azalaki mwana na biso motei na biso awa na nini ya komi kosala mosala moko aza koloba mpe aza koyeba te azwi nguya wana wapi eske ezoki ngai na yo ndenge tovandi awa nga naza na nguya kosekusa moto atuna ata kotuna mpe te kozala aveugle ndenge wana te avosala likambo tuna nanu eske ezali likambo na nzambe to ya moto banyokoli papa Simon Kimbangu pamba nzoka nde mosala bapesaki yango wana na nkolo Yesu bapesi yo responsabilité yeba ndenge akokamba bana na yo tambwisa bango lolingi eza Simon Kimbangu alingi kobeta bango bikoko kosala bango na babritale kosa yo mpe yoka soki bambuta bayokaka me lelo ezali boye te lelo ezalaki mokolo ya kolela kasi papa Simon Kimbangu kianga na lobi tosepelisa ye tozongisa mpe topanza milimo oyo efandi awa oyo eboyi koyoka oyo ezali kobebisa milimo ya bato tolanda instruction oyo tata na biso azali kotinda biso butu mpe moi yango jeteki bosalisa biso na nzembo oyo tosengaki toyoka nzembo wana ntango ezali susu te 5 ans papa bibolobela yango alingi asala likambo na ye akosala likambo yango na mobulu na kozanga koyokana soki kotoboyi kotosa ye yo kozwa eloko nini ye moto apesaka ye mpe moto abotolaka
apesi yo mosala sala ndenge ya asengi na yo kobakisa te kolongola mpe te toyoki bamosusu papa adefaki bato oui soki okoti na kati adefaki yo osengaki oyo ya kokota mpona oyo akoluka lobiko banda nzambe asali mokili ti lelo oyo papa apemi na te aza kosaka be mosala be kobunda be bitumba ti lelo mais aza na ngonga aza koforme groupe na ye oyo ya responsabilité wana ya pema na ye bongo akotika yo responsabilité na nyamu oyo tozali na yango tola na nzembo wana Bani
merci. Papa, je t'ai Batatana ba mama, toyoki nzembo. Nkolo Yesu ntango azalaki, na bayekoli na ye. Azalaki na bayekoli oyo mibale. Simon Pierre na Yohane. Papa Simon Kimbang azalaki na bayekoli na ye. Bato oyo mibale. Papa Mokoko. Nini kukani? C'est-à-dire lingomba eotine na lola. Eza lingomba ya Nzambe. Tata Simon Kimbanga kiko sala kuna mbanda sanda 3 mois. Le 6 avril na le 6 juin 2 mois. Awa akeko sala so 3 mois. Na mbanda sanda yango toyokaka mama Mbonga tanga ata asengi nzela nokina ya kozanga esengo ya ndenge wana na ya kobebisa lisusu awo. Mama Mbonga papa mpe alobaki na eloko moko te apesi nzela azongi na ye. Elembo akimaki noki elembo na ye kubunga nga na otokoti na kati na lingomba bilembo na biso. Papa azalaki ko insister mikolo nyonso to batela moto na moto abatela elembo na ye po ete apesaki mokili basimba bao ya ye. Est-ce que yoza na kati? Yoza na kati bao ya ye po na yoki awa kaka papa telemi awa alobi likoloba na bino bakiti oyo bakona yango baza koya soki alobi na lomba tikela ekiti avanda papa mokonzi wa bula papa Simon Kimbanga kyangani na bosani nde date yango toza ko se prétendre ngai ni mutu abetaka miziki ngai ni nazali boye mais yeba ko sala instruction yeba ko batela yango ezali bobele biso moko te mondimi croyant kimbangisi poto weleli mingi mikuwa yanga pesa ki biso lisisa ngao ezaki apa jange na mutu apesa kango papa Simon Kimbanga kana yo loba na yango mbwa na ba makako bayokani makaka lobi oyo akole epa na ngai mbwa lobi soki osisi epa na yo tokende epai na ngai babwaki mikuwa bambwa baweli mikuwa misuni etikali oyo tozali kowelela oyo mpo na nzala na ngai mutakala na ngai ngai na mipesa na likambo tel mpo teyebi kwa kosunga ngai na mwa mbongo mikuwa batela d'abord elembo na yo yango nde ekosikola yo. Mama na likambo na biso musicien tosa batela instruction ya papa ozali soda ya papa mopanzi ya milimo mabe mozongisi baoyo babunga anga na lingi miziki miziki ape bakimbangise yotala kaka tango betika pa moto nyonso aza kotambola défilé ata vandaki ya kotelema. Alors malamu kotambola ndenge papa alingi kasi ndenge biso tolingi te obeta miziki ndenge papa alingi kasi ndenge na sala boye pote bamona ke ngai na yebi kobeta tolanda ndenge papa alingi na bolingo mibeko pe misala na kombo tata ya mwana pe ta molimo santo. Amen. Totelema tobondela na kombo ya tata ya mwana pe ta molimo santo fafai kisenda lola kali na likali mamame kirali kuloka likeli kila wangu kabo kemendo kelingira makonda lola oto katu matukito wengimbire oto tungoli mambale kiselingi tungoli swale liso toto tomba kina lo mekolo lo tungoli meobe
ene likulaka ilekawe mpamba ilekawe mme ilekawe bikela bikike na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Zembo Nzambi ntimame uzeleki nkenda 1, 2, 3 Nzambi ntimame uzeleki ngindu pasizame mumpelezo Nzambi timame uzeleki nkenda pasizame mumpelezo kiambia vanga uyatambudila mukulando mbemuna kiwai nwekinge kasakananu kadyambuko sitwamonana engwe mpasi kwange yendombe kwenatininu kyankakako kiambia vanga buyatambudila mukulando mbemuna kiwai nwekinge kasakananu kadyambuko sitwamonana ngwe mpasi kwange yendombe kwenatininu kyankakako. Merci. Tentez qu'elle va passer à la place.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Lelo mokolo ya poso, mokolo monene, mokolo ya motoba, pona sanza oyo ya motoba, sanza ya juin, mobu mwa nkoto mibale na tuku mibale na motoba. Samedi le 6 juin 2026. Ndenge tolandi na Matei 6 juin 1921 tokoki kobosa na yango te ezalaka mokolo ya Pasikoleka awa na Mbanza. Mokolo oyo monsieur l'administrateur Morel elongo na basolda na ye bayaka na Mbanza pona kopanza kokanga tata Simoki Mbangu. Kasi lokola ezalaki na programme ya tata Nzambe te ete esale mabongo bakokaka te. Bakokaka kokanga ye te pamba te oyo eloni Nzambe moko te akoki kopikola yango. Ndenge toyebi na histoire Angelu ya Nzambe oyo abimaka na nzete ya safu oyo ezalaka esika ya elembo sima ya temple. Ye Anzeluana abotolaka papa Simoki Mbangu na maboko ya banguna pe lokola ba kokisaki posa na bangote ba soldat mansu ya mabe epai ya bakoko na biso kobeta bango kokota na bandako na bango kobotola to koyiba bozwi na bango. 6 juin 1921 ezalaki donc et bandeli ya persécution ya bakimbangiste kino na 1959 soit 38 ans durant kokangama kobetama pe déportation. Le 6 juin 2000 ba épouse ya ba musicien awa na Nkamba ba bongamaka pe bakendaka kokutana pe kosolola na papa mfumu wa Mbanza papa Dialungana Kiangani Salomon Koloyisu. Nde na occasion wana papa mfumu wa Mbanza abimisaka liloba ya motuya. Je cite na pesi date oyo na mibali na bino ba musicien kimbangiste bamataka na Yerusalemi kozongisa esengo nkembo pe kimia oyo toyebeli mboka Yerusalemi oyo banguna babebisaka. Nde le 6 juin 2001 na botosi nyonso ba musicien oyo bautaki bipai na bipai ba mataka awa na Yerusalemi pona kosepelisa kozongisa nkembo awa na Yerusalemi. Ndenge epesamelaki bango consigne, donc respect ya consigne. Bango ba mataka na effectif il y a près de 7000 musiciens. Lelo 26e édition na biso. Mbuta na biso révérend Ndongala Ndenge Momesanu tango akozwa maloba pona aperçu général na ye nantina ya date monene wana akozanga te ko éclairer biso davantage. Nde na mokolo mwalelo toteyami na papa révérend Denis Njoku. Ye azali chef de service ya évangélisation na niveau général, direction générale Faki. Azali pe conseiller na collège exécutif national ya RDC pe musicien ya Faki. Ye atangeli biso mikanda misatu. Loyembo ya Dawidi ya tuku sambo nzela ya yambo kino ya misatu. Aleki na mokanda mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo pe atangeli biso mibeko
zomi na mibale ya lingomba na biso asukisi na mokanda ya Yohan mokapo ya zomi na mwambe nzela ya yambo kino zomi na moko pe apesi biso référence moko na mokanda ya liboso ya Samuel mokapo ya zomi na mwambe nzela ya tuku mibale na mibale. Psaume de David 70 versets 1 à 3, Exode chapitre 20 versets 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère Église, et Jean chapitre 18 versets 1 à 11, référence dans 1 Samuel chapitre 18 verset 22. Tokei naba communiqué. Lobby dimanche, le 7 juin, moko to beteli sete tango molai, mokolo ya nsinsani monene contre apaki contre afki na mokili mobimba. Bipai nyonso bizwami ba kimbangiste ozala na mouvement service pe association songolo banso to sangani sangisi biso na deux mouvements, Apaki P. Afki. Des sensibilisations Yasuka le samedi, le 6 juin, Tobongisa, Bikateli Nyonso P. Bimbelekela Ezala Malamu. Tinsani Oyo, Ekobanda Kosalema, chaque fin de mois, donc Nasuka ya Sanza, Nyons, na Lotomo ya Nzambe Nabiso, Tata Molimo, au centre. Elike Nabiso était Zaliko Bongama Malam pour mokolo monene moi lobby dimanche. Communiqué Ijiki Nation Nkamba. Kuna bazaliko yebisa na ba membre nyos était tozaliko kende malembe na molulu na biso monene ya le 4 août 2026. Sengi na biso tozala penza makasi pe molende pona kokokisa mayemanso masenga maki na oyo etali bikateli kobanda bikateli ya direction nationale pe direction générale tolandela manso ndenge sengamaki na mikanda signé le président national Léon Silmeso Titouvuidi Diako. Des calendriers ya Bantinsani ezali boye mardi le 9 juin Ntinsani ekosalema pe mbongo ekotindama na direction générale. Mardi le 16 Ntinsani pona ko renforcer Ntinsani international o ekozala le 23 juin 2026. Mbongo wana ekotindama na direction générale. Mardi le 19 juin ekozala Ntinsani opération $10 Yatol par jeune pe na Ntinsani international kaka na date wana de basengi na biso to komisa ba mbongo na biso na bakonzi ya Ijiki ya ba ressort na biso pe mardi le 28 juin ekozala opération Latisa Nganga Nzambe eloko nyonso oyo okokoka kosomba pona Nganga Nzambe ndakisa ba chaussette ba polo etc. Direction nationale ya bana na Nkamba Yeluselemi ya sika ezali kosala rappel était mardi pe samedi nyonso réunion ya bana bakengi balongi baselo pe ba pasteur ekozalaka na tongo sima lokumu ya Nzambe na biso tata molimo mo centre pe Ntinsani ya Mazut ezalaka na tribune ya moke ya Preski. Deuxièmement, en novembre ici ebongami déjà ba chef de camp bazali kotambola etikali na biso tango moke nde toza. Troisièmement, chantier ya bana banganga Nzambe tobosana te misala ezali kuna mingi kado 2026
toyebi yango malamu. Nde manso wana tokoyoka yango malamu na komonana na liyangani oyo ekosalemaka mardi pe samedi. Biso bana banganga nzambe nde biso tokosepelisa nzambe na biso ye apambola biso. Oui, malamu na bino banso, signé le président de la ville sainte Jean Moulundu Bernard. Le groupe de volontaires kimbanguistes et sympathisants en sigle GVEKI porte à la connaissance, à l'attention de tous ces responsables qu'une assemblée générale du GVEKI est organisée en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, en date du 11 au 13 juin 2026. Et compte tenu de l'importance que revêt cette assemblée, la représentation de chaque entité, poule et coordination est vivement souhaitée. Le GVEKI nous prie de prendre toutes les dispositions nécessaires et nous souhaite la bienvenue. Signé par la présidente générale du GVEKI, Maman Fifi Luyola Nzouzi. Esengami na biso banso oyo tokotaka na retraite spirituelle toyeba ete milulu na biso ya le 17 juillet mikomi pene ni belemi nango moto na moto abongama pona bikateli ndenge kaka tosalelaka tango nyonso tokopesa $10 ya misala, 10 000 francs congolais ya ngombe, 2 000 francs ya kwanga na mutu moko moko topesa na esengo mapamboli balukaka yango na makasi toleka kopesa mbongo na biso pe bikateli nyonso epai ya papa Madolo Mathieu na bureau ya ville sainte. Esengami na mabota misato Lukaya Manyanga pe Grand Kasai banso tomata ebele awa na Nkamba na date ya le 10 juin 2026 pona likambo toyokanaka pe bato na bato na biloko nyonso oyo tokataki moko atikala nsima te biso banso toya komiyokela. Signé le président général révérend Nani Kenayani Sabula Moïse. Ba mama mafola défilé ya biloko tokomaka tango nyonso défilé ya bakwanga na pondu yango ekozala lobi dimanche le 7 juin 2026. Ndenge bosalaka tango nyonso ndenge wana kaka changement ezali te mokolo yango bokina kotika koni na ndako ya mama olingisa Fatuma mpe kotoka mai mpona kolambela nde mama moko moko abongisa bakwanga mibale ya minene oyo akotambola nango na défilé pe tozali na communiqué ya faki oyo ezali kolobela makambo ya concert, programme ya concert pour la festivité le 6 juin Nkamba Nouvelle-Jérusalem. De bango balobi nkolo yango tozala présentable donc na tenue complet. Faki Mfwiki, Faki Kwilu, Faki Allemagne, Faki Kisangani, Faki Mbanzangungu pe Faki Kinshasa. Donc lelo na pokwa. Concert ekobanda 30 minutes sima ya honneur ya Nzambe na biso tata mokonzi wa bule ya pokwa. Programme pona mokolo mwa lobi dimanche ekopesa mela biso kaka lobi dimanche na culte dominical. Soki changement ezali na programme de direction technique et kozwa ba disposition nyonso pona ko informer biso pe tozali na mwa mosolo balokotaki oyo yebiki ya ko eseki mosolo aleka na bureau ya ville sainte na secrétariat tokei na kopesana mbote faki omilenge to sengi na basali ba fonctionnaire ya l'état ba chef coutumier ba konzi ya FARDC de police nationale congolaise hommes et femmes d'affaires botele mabanzo pesa bino mbote to sengi pe na bandeko na biso ya mangomba mususu balongo bipai na bipai ba ye pèlerinage na Yerusalemi
pe bazali na biso elongo na tempelo monene oyo ya Yerusalemi na losambo ya mokolo malelo bango pe batelema tukopesa bango mbote. Awa tozwi recommandation moko ya ndeko na biso Maman Ekako Mumba ye azali sympathisante auti na Kinshasa elongo na Maman Ukele Momba. Sika bozwa mi botelema tukopesa bino mbote. Faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na bana na biso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire pe professionnel bisikanyon subuzwami bana na biso telema to pesa bino mbote to yambi pe bimbangi bele pili ya bimbangi mwa to tanga ngo ezalité sengi na bandimi nyonso oyo balongo bipai na bipai baye awa na Yerusalemi pona molulu mo le 6 juin puisque nous sommes vendredi pour télémat ko pesa bino mbote. Faki musique. Na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambisa misala kat na Yerusalemi ba responsable du réseau de distribution d'eau pe ba responsable ya service ya électricité elongo na bandimi nyonso ba uti na ba mboka ya section Nkamba. Botele mabanso pesa bino mbote sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga petata infirmier titulaire ya centre de santé papa dia Lungana na quartier Maman Mwilu na Kamason bino pe botelema to pesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino nyons ba médecin ba infirmier personnel administratif personnel technique to sengi na maman conseillère résident des SK en Nkamba atele matupesa yembote elongo na batambu habité na biso nyonso to sengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botele mabanso pesa bino mbote to sengi pe na bankengi ba longi ba sel botele mabanso pesa bino mbote elongo na ba maman mafola ba maman veuve to sengi pe na bandeko na biso ba yekoli na école biblique 178e promotion pe banso baleka na etelo ena potele matupesa bino mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro africaine faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Merci beaucoup kina bien ofanda to sengi na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire
responsable des mouvements associations et services au niveau communal, territorial ou division unique provinciale, secrétaire et inspecteurs provinciaux, pasteurs provinciaux, botelema banso topesa bino mbote awa pe tozubi mbangi mingi faki musique. Bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina binoko fanda to sengi na ba responsable des mouvements associations et services au niveau national, directeur de département, responsables et cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba Kandiabola, papa inspecteur, secrétaire comptable pe évangéliste ya ville sainte botelema banso pe sabino mbote to sengi pe na tata directeur général ya imprimerie na biso impriki atelema to pesa ye mbote elongo na personnel na ye administratif pe technique to sengi pe na ba responsable de mouvement association service au niveau général, responsable et habité le minen na biso école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, responsable ya ba université na biso papa Simo Kimbangu pe ba institut supérieur papa Simo Kimbangu botele mabanso to pesa bino mbote elongo na ba responsable ya faculté de théologie kimbangiste ya Lutendele faki morceau de musique. Sama boko to pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina binoko fanda sikatoleki epa ya biso bankolo fête nde to sengi na bana na biso nyons bana ya ba musicien pe ba musicienne to sengi pe na basi ya ba musicien mibali to balongani na bango balongani ya ba musicienne banso to uti bipai na bipai to telema to kokopesa na mbote to sengi pe na ba musiciens et musiciennes du monde entier oyo baye na Yerusalemi pour na molulu na biso ya le 6 juin to telema banso to kokopesa na mbote faki sepelisa biso.
tolongisa maboko topesa na mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup tokoki na biso kofanda tosengi na ba invité na biso na festivité ya le 6 juin ba tokotanga kombo sika bozwa mibotele matopesa bino mbote ezali bongo papa révérend et babani Yoko Dieudonné azali responsable ya paroisse ya Rotterdam na Hollande. Maman Madiona Marie-Claire yazali catéchiste pe membre ya GTK, membre pe ya paroisse ya Rotterdam kuna na Hollande. Papa révérend Simon Maluzei Mvumbi yazali responsable ya paroisse Stuttgart na Allemagne. Et parmi nos invités figure aussi Papa José Kalaou, il est OPJ de la police judiciaire, et Papa Tabi Kiboué, conseiller principal au Conseil d'État. Vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki, morceau de musique. Pesa ba invité na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana santo. Merci beaucoup kina bien kofanda toleki na ba responsable ya ba niveau ya ba territoire, niveau ya ba divisions uniques, niveau ya ba province pe niveau national. Oyo ayibité azali concerné bisika nyonso bozwami botelema tukopesa bino mbote faki musique. Pesa ba tambisi na biso mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup na bino fanda toliki na niveau ya direction générale kuna tozali kosenga na ba chef de service généraux tellement que liste ezali mulai mo etotanga ngo ezalité ba chef de service généraux sikanyon subozwa mbote le matukusa bino mbote to sengi pe na ba conseiller kuna to moni papa Malundama Mukoka Misiple, papa Nsimba Dimfweni, papa Masamba Manikuna Edouard, papa Lunkembisa Saidi, papa Nzongo Martin, pe révérend Ndongala Grand Vicky, Pisikani Nsubozwami, Botele Matupesabino Mbote, Faki musique.
pesa bambuta na biso mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup qui n'a bien kofanda to comme na niveau ya ba directeurs généraux premiers et deuxièmes adjoints à Watozali na papa Diacre Lubangi Mwimba Simon directeur général administratif premier adjoint. Papa Diacre Dona Makina Makianki, directeur général, deuxième adjoint. P. Révérend Matusilwa Ntoto Simon, directeur technique général. Mbuta Biska Bouzouan Mbote, le Matoupe Sabino Mbote. Faki, musique. Pesa bambuta na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup na bino kofanda et à tout seigneur tout honneur to komi na suka na sommet. Ici nous demandons au révérend et tout Obami Brice Voltaire, directeur général de la fanfare kimbangiste, s'il est présent parmi nous, qu'il veuille bien se lever afin que nous puissions le saluer. Faki Velegei. Nous avons l'impression qu'il n'est pas de nôtre, mais joignons nos mains et saluons-le chaleureusement comme il est de notre coutume, aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. To silisi bongo pona biso bankolo fete nde toleki pona mbote ya suka pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso président délégué des collèges exécutifs nationaux oyo bazali kati na biso bambuta botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango.
tobongisa maboko topesa mbote ya esengo pe lokumu na bambuta na biso na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci bambuta bakoki na bino kofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe to bengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo samedi 6 juin 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. 6 juin 1921, 6 juin 2026, ekokisami 105 ans, uta bayaki ko envahir cité sainte ya Nkamba. Nde tozala makasi na mabondeli ndenge tata molimo santo azali kosengela biso yango. Mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te. Misala kati na Yerusalemi botongi Nkamba tolo na tobokola kuna peto neglige te ya Nzanzalonga programme ya mpioka totika pete pona Nzanzalonga posa ya tata molimo santo ete le 12 octobre ya mbula oyo tozali na yango tokoka kopesa ye bafungula ya bandako wana. Mikolo oyo nyonso bazali kokebisa biso pe koteya biso na botosi ya bakonsigne pe ba instruction. Soki totosi ba consigne te esika nde pasi eyelaka biso. Tozala bana ya botosi 105 ans yango oyo mwana kimbangiste lulendo ezali ya biso te. Esika nyonso ozali, mboka nyonso ozali, yo mwana kimbangiste esengeli otambola na lolenge ya papa Simon Kimbangu. Acte nyonso okopose mituna soki okangami te ezala
ezala mibeko ya lingomba esengeli bokeseni emonana à travers yo mwana ya kimbangiste toteya na ba exemple ya kitoko epai ya baninga tokima ba reproche oyo basalaka biso surtout motuna oyo batunaka biso soki osali likambo na yo mpe mwana ya papa pourtant biso nyonso tozali na bapapa me batuni yo na yo mpe mwana ya papa na bino mpe bankolo tango wana nayebi te yo eyano nini okopesa. C'est pourquoi mwana ya papa Simon Kimbangu se contrôler na makambo nyonso kosala pamba te mokili bazali kotala biso. Tango tokomi na nkamba toyeba kotosa pe kobatela mibeko ya evandelo na nkamba. Tolobelaki yango malamu tango tozali awa na nkamba bisika nyonso tokomeli yo moko d'abord zala responsable ya sécurité ya nzoto na yo na biloko na yo. Pe zala lisusu sécurité ya ba oyo memi surtout biso ba responsable tokoloba nini tozalaka na ba disciplinaire mais disciplinaire ya liboso ezali tomate na mbanza omeli tozanga te kotika bato pona eiko sokola ndenge tokei biso nyonso esengeli moko to mibale bazali kotala biloko tokokende na yango na banza prudence vigilance esengeli komonana. Discipline bisika nyonso tozali tolakisake tobali bana ya papa Simon Kimbangu limemia esengeli emonana. Banza biso nyonso tozali kolanda $5 na bamikolo ekatamaki na pesa soki nanu te tozozela nini $1 pona bana na biso. Malamu biso nyonso tomilengele na tango tokobima libanda soki okende kovanda na ngwende na ye de yambo honneur ya papa défilé des troupes d'honneur faki na bandeko na biso ba surveillant soki bango basilisi théâtre na jeteki soki bazali prêt simanango présentation
fanfares. Sima ya présentation des fanfares, opération 3000 francs. Kongo toleki na Ntintsani. Ntintsani na biso na Yelusalemi etikala lisusu ndenge yango ezalaki na kala te. Premier jour ekela nyonso esengeli ebima kaka lelo na premier jour. Awa na kati na tempelo tango tokotelemisa papa tozali na chorale circonstancielle ya ba épouse ya faki biso nde bato tokoyemba tango tokotelemisa papa. Lobi ezali mokolo ya yenga ndenge toyebeli yango. Programme ekozonga na Lingomba. Lobi yango tozali na programme ya Ntintsani ya batata na bamama na mokili mobimba. Kaka lobi yango nde exercice ya bandeko na biso ba surveillant ekosalema. Nde pona marche joyeuse ya faki oyo tomesana kobenga carnaval yango ekozala mokolo ya lendi kobanda 7h ya tongo. Lundi dans les après-midi nde yango tokozala na remise ya bakado na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Awa tozali na communiqué moko toujours etali bandeko pe lettre de remerciement moko. La grande commission y a fait il y a le 6 avril, il y a le 6 juin et sengi na ba fanfare nyonso ekoti pour la fête ba époux pe ba épouse bana na biso ya memiki groupe mokote ekoleka na banderole ya kala biso nyonso tole na ba banderole il y a 2026 105 ans pour Ezali édition spéciale. L'union sur la banderole et les cas Anzela ya la grande commission ya fête soko okei na imprimerie sans que olekela na nzela ya commission kuna na imprimerie bakoyamba yote tosa po ete batosa yo na banza ba responsable nyonso ya faki ya ba différentes entités tolandi malamu programme bapesi biso. Lettre de remerciement euti na bana pe famille ya papa Masika. À l'occasion des obsèques de notre regretté cher père, grand-père et oncle, nous avons l'insigne honneur de remercier sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel de l'église, conseillère direct Peba Mama Nabiso, toute l'église en général et en particulier la ville sainte, Liki et les surveillants
na assistance oyo na bokundi tata koko pe noko na biso tika ete tata molimo santo abatela biso kombo ya famille ndeko na biso Laurent Batantu na banza tozalaki na yango na mokolo mwa tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo pe tozongisi maloba na faki.
Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu, urgence. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu, esengami na ba responsable nyonso ya faki Congo Central, na komona na liboso ya ndako ya Bakongo, voire bureau général ya OPHK, pour une communication très importante vous concernant. Il y a urgence.
mwana pe tata molimo santo tosili komona bokoti ya nkolo kati na tempelo ntango nyonso tolobaka yango limemia esengeli emonana moko na moko teya telefone na yo po ete déranger baninga te pona continuité ya programme na biso nde toinvite Révérend Matondo okoka kolekela biso nawe esika. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous célébrons ce jour le 105e de l'envahissement de la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Ce fut en 1921. C'est aussi le 105e anniversaire. Comme il est de coutume, nous recevons de notabilité du secteur public, voire même privé. L'honneur de partager la foi chrétienne qui manquait glorieux de la victoire de mon Kimba. J'inviterai tout à l'heure de sa divinité Papa Simon Kimba Nkangani pour venir prononcer le mot de circonstance y afférent. Il importe pour nous tous de savoir que déjà il y a 3 ans à Brazzaville, a fait ouvrir la Bible pour lire l'histoire de la naissance de Seth et qui fut séparé 105 ans d'âge. On ne savait pas que ça allait avoir une signification toute particulière en cette année 2026. Autant dire que toutes les festivités de cette année ont une saveur assez particulière. Et nous osons croire que cette particularité, nous allons l'exprimer, musiciens et musiciens Faki, à qui la charge est donnée de l'organiser les festivités de ce jour, d'en faire preuve, la démonstration pour que notre Dieu en soit content et pour que nous tous, nous en récoltions les actions. Je m'en donc invité le révérend directeur de cabinet, prononciation du discours de circonstances.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mot de circonstance prononcé par votre humble serviteur, le directeur de cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste, sa divinité Papa, à l'occasion des festivités du 6 juin 2000, le 105e anniversaire, le pouvoir colonial. Révérends membres du clergé de l'Église ici présents, révérends, révérendes, mesdames et messieurs, les présidents et directeurs généraux de mouvements, associations, groupes et services ici présents, chers papas musiciens et chères mamans musiciennes de la fanfare Faki en cible. Chers papas et mamans Kimbanguistes, nous avons papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangu. Nous souhaitons la bienvenue ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, berceau du kimbanguisme, ville sainte nationale de l'église kimbanguiste, où nous célébrons ensemble cet événement mémorable, historique et glorieux qui survint le 6 juin 1921, 2 mois après le début du ministère de Papa Simon Kimbangu, le 6 avril de la même année. Nous en célébrons ce jour le 105e anniversaire, autant pour la fondation même de notre chère Église. En vous exprimant sa profonde gratitude, le chef spirituel et représentant légal se réjouit de vous voir si nombreux autour de lui, en dépit du contexte difficile que connaît en ce moment notre pays, la République démocratique du Congo, avec notamment l'insécurité qui sévit dans sa partie Est, ainsi de nombreux impératifs sociaux, familiaux et professionnels que vous avez abandonnés. Vous êtes venus vous acquitter de votre devoir impérieux, celui de glorifier la Sainte Trinité dans sa colline sainte, sur la base des valeurs fondamentales du kimbanguisme, fondées sur l'amour de Dieu et de son prochain, sur le respect des commandements et sur l'accomplissement de bonnes œuvres, dont la priorité des priorités reste la construction de la ville sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Vous êtes venus avec tous les kimbanguistes, quelques instants de gloire, de victoire, de grâce, tels que l'homme noir, l'homme africain et l'homme opprimé en général les avaient des manifestations de la victoire de Papa Simon Kimbangu natal à la Nouvelle-Jérusalem, telle qu'elle apparaît à l'île de Patmos auprès de l'apôtre Jean. Papas et mamans musiciens kimbanguistes, distingués invités, papa et maman kimbanguistes, en guise d'un peu d'histoire, Papa Simon Kimbangu, qui débuta son ministère par la guérison miraculeuse de Maman Kiantono du village de Ngome Kinsuka, le 6 avril 1921,
vit son œuvre se répandre comme une traînée de poudre dans les contrées proches et lointaines de son village natal, jusque dans les profondeurs des pays voisins, Angola et la République du Congo, secouant les guerre qu'un indigène se soit distingué par une puissance. Le système colonial fit tellement bousculer et aussitôt à pourchasser par Simon Kimbangu. Des administrateurs et divers agents furent dépêchés au village de Nkamba entre le 6 avril et le début du mois de juin. Léon Morel, des escortes entières de soldats, faisait-il savoir. Dépassé, le pouvoir colonial fit des dispositions calomnieuses envers Papa Simon Kimbangu à la perturbation de l'ordre public ainsi que l'accusation infondée et fallacieuse de racisme anti-blanc furent propagées. C'est ainsi que le 6 juin 1921, le pouvoir colonial belge, avec l'aval du Royaume de Belgique, passa à l'acte celui de la tentative d'arrestation de Papa Simon Kimbangu dans son village. Peu avant l'intrusion de la force coloniale sur la colline de Nkamba, Papa Simon Kimbangu, le révélateur de choses cachées, lors du culte matinal, leur disant, nous citons, « L'ennemi est amarré. Toute personne qui ne saurait supporter les brimades, car je ne veux voir personne y répondre par la violence. » Fin de citation. À la tombée du jour, tandis que Papa Simon Kimbangu était entouré de ses disciples, par ses disciples, un bataillon de soldats bien armés, à la tête duquel se trouvait le commandant Jennings, envahirent la colline d'Nkamba et se jetèrent aussitôt sur Papa Simon Kimbangu, qu'ils enchaînaient et enfermèrent d'abord dans une case afin de chasser la population environnante. Dans cette confusion ainsi créée par cette brutale et violente intrusion, quelques villageois s'énervèrent et jetèrent des pierres sur les soldats, en l'occurrence Papa Kimpunda, bravant ainsi l'instruction que leur donna Papa Simon Kimbangu, qui leur interdit auparavant l'usage de la violence. En retour, un soldat ouvrit le feu et tira en direction de l'enfant Kitungulu, qui se trouvait sur le dos de sa mère, fut tué sur le champ. Il s'ensuivit une dévastation totale des cases et de tout l'environnement. Le village fut vidé de sa population suite à ces pillages affreux. Pendant ce temps, un des soldats qui détenait Papa Simon Kimbangu sortit sa baïonnette pour en finir avec lui. Juste à ce moment, un ange sortit soudain du safoutier d'à côté et frappa le soldat qu'il mit à terre et libéra Papa Simon Kimbangu. Ce dernier s'échappa et dans un grand flaque d'eau avec son Nouveau Testament ne purent lui arracher. Papa, tout trempé, sauf le Nouveau Testament. Il prit la direction de Mwanza Kienga
sur la colline duquel il avait se posé, il allait se pillage de son village natal, un triste spectacle qui montra l'ampleur de l'hostilité que le pouvoir colonial manifestait envers la libération spirituelle de l'homme. Cette libération est le témoignage de la puissance de Papa Simon Kimbangu, très en phase avec Jésus-Christ, aussi conquis sa victoire par la non-violence et les persécuteurs ébahis. Papas et mamans musiciens kimbanguistes, distingués invités, chers et mamans kimbanguistes, pour tous les kimbanguistes du monde entier, les souffrances et la libération miraculeuse des sources sonnent comme un couronnement et une victoire éclatante et historique au regrettement qu'il subit ce jour-là du 6 juin 1921. La persécution fut d'un niveau qu'il assura personnellement et spirituellement la protection de son épouse, Mama Mwilu Kawanganditani Marie, et de leurs 3 enfants. Nous citons Papa Kisolokele, Papa Dialungana et Papa Diangenda, qu'il alla cacher dans le fond de grands rochers qui surplombent Tadi, à quelques 15 km d'Nkamba, sur ce lieu où le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth lui avait remis les clés des cieux. C'est tout un symbole, d'autant plus que sur ce même lieu où les anciens attendirent jouer la fanfare céleste. Aujourd'hui, après 105 ans d'histoire de notre chère Église, jour de célébration du 105e anniversaire de l'envahissement de la ville, un grand jour de victoire de Papa Simon Kimbangu, qui signifia à ses persécuteurs qu'il est le maître de temps et de circonstances et qu'aucun être humain ne pourra décider. Depuis ce jour mémorable, Papa Simon Kimbangu s'était retiré à Mbanzan Sanda dans la clandestinité, puis en relégation avec son fils Papa Kisolokele, son épouse Mama Mwilu et leurs 2 enfants, Papa Dialungana et Papa Diangenda, étant livrés physiquement et socialement à eux-mêmes, quand bien même que sur le plan spirituel, ils étaient pleins de force. C'est par cette force que Mama Mwilu a su conserver clandestinement l'œuvre de son mari, et c'est encore par cette force que nos 3 papas ont su relever, bâtir et vulgariser l'œuvre de leur père. Les musiciennes kimbanguistes, à travers leur comme mission de pérenniser la valeur du 6 juin, la force d'égayer, d'évangéliser, de réjouir et d'éclairer l'humanité leur est donnée, de manière qu'ils marquent leur présence aux côtés de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, par l'obéissance, par le respect de ses instructions, principalement celles liées à Bolingo, Mibeko et Misala. Puissent tous les musiciens coûte que coûte à la construction de notre chère Église, déclenchée depuis cette date mémorable du 6 juin. Révérends membres du clergé de l'Église kimbanguiste ici, Messieurs les présidents et directeurs généraux de
service ici présent, cher papa musicien et chère maman musicienne de la fanfare kimbanguiste, Faki, distingués invités, chers papa et maman kimbanguistes. Nous ne saurons terminer ce mot de circonstance comme nous le faisons chaque fois, sans transmettre les remerciements de sa divinité, Papa Simo Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, chef de l'État, pour l'attention particulière qu'il ne cesse d'accorder à l'œuvre salvatrice de Papa Simo Kimbangu. Ces remerciements s'adressent aussi à toutes les autorités, tant politiques, civiles, religieuses, militaires et diplomatiques d'ici et de partout, qui concourent tant soit peu à la recherche de l'unité du pays pour la sous-région du bassin Congo-Océan, pour l'Afrique et pour toute l'humanité tout entière, pour laquelle Papa Simo Kimbangu s'était sacrifié d'obtenir la victoire certaine que nous sommes venus ensemble célébrer en l'honneur de notre Dieu. Que vive l'Église kimbanguiste, que vive la date du 6 juin, que vive la fanfare kimbanguiste, que vive Papa Simo Kimbangu, fondateur du kimbanguisme, que vive sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Papa Oye, Papa Oye, Papa Oye, nous vous en remercions. Nanzela oyo boli misangai kama moke ezali pona biso bon sotolandi maye malekaki le 6 juin 1921 pe nayango mama mwilo atikalaki pambate asalaki mosala oyo monanaki pe yango epesi biso ndingisa na mokolo ya lelo ya kosala lisusu mosala na ye na ndenge esengeli. Na bongo tozali koyebisa ete baye bazali kolanda maye Papa Simo Kimbangu asalaki pe bazali kosala nyonso tu pona kokotisa na bisika oyo lingomba ya Papa Simo Kimbangu ekoti nanu te na kokotisa kombo ya Papa Simo Kimbangu pote ayebana na mokili mobimba po ete excuse pe ezala na mutu moko te nde na yango na kobenga sasa hivi mama Okeve oyo azali mwana na kati ya lingomba na kati ya ndako ya Papa Simo Kimbangu Kiangani mosala oyo azali kosala komeka kokotisa komeka kokonvertir bapagano bandimela Papa Simo Kimbangu wana ye tamboli ye na mboka lokola Zimbabwe atamwe na mboka lokola Malawi atamwe na mboka lokola Namibie pona kosangisa bana ya mboka wana koyeba kombo ya Papa Simo Kimbangu wana na kobenga mama Okeve Espérance akomela ngai awa pe na mopaya oya Namibie moko akomela kibiso awa oya ndimeli Papa Simo Kimbangu po ya koma na isika oyo papa mopaya soko azali wana oyo bayaki na ye baya na ye elongo mama
okoko yabo ko bamona yokuna batenyo soto papa oyo papa mama papa obo yaki na ye wapi boya na ye elongo bato nyonso bamona mosala nini oyo bino bozo kosala pe mbuma nini oyo esili kobota ye kaka nde akomi biso awa na kamba me bamosusu mpe bazali oyo bazali na posa mpo na koya nakanisa na mikolo koya certainement na ba 12 octobre bakokomela biso awa me totala état civil ya mama azali na molongo ya bana azali veuve mais malgré ça aza kolakisa makasi na ye po te bana ya papa Simon Kimbangu na mikili wana bayeba ye pe bakota na ngomba na ye. Mama Okeve Espérance ye yoawa pe mopaya na biso oyo awutaki na Namibi ye oyo masolo na bango kaka na Swahili mais monoko ya bango pe ya Namibi mama pe abale komekolo muke muke nde yango wana pe ezali kobenda bamisusu tozali na babilili soko bato balingi bamona yango na ndenge nini oyo bazali kosala kuna na mosala oyo ya papa Simon Kimbangu esengeli na bango tobetela ye mama maboko pe na mpaya ye na komisato ya bule na komba tata mwana pe molimo sana merci ndezaki message bato toko komekola oyo ndi to wela kato mitika kala na ko makambo esengeli te me tomi pesa na mosala soko kotisi moko mibale misato esengo nini oyo yo kozwa na voilà tosisi boye na kombo tata mwana pe tata mulimo santo. Ceci dit, nous demandons à la Faki de s'apprêter et des salutations qui nous restent. Tukopesa mbote na bandeko oyo bayeko tala biso ba cadre à l'État et à secteur privé tout en abanga on a quelques invités. Nous demandons à maman ou madame Adolphine Ntsukula Kimfundi, elle est administrateur gestionnaire, papa, maman, Payozali, Telemakozo Pesombote. S'il vous plaît. Nous demandons à madame Agnès Ngoya Mukenge Chai, chef de bureau à la DGDA, à Kinshasa Ngalema, maman, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Nous avons la présence de Madame Kassia Malumengo Skola, chef de service à EPEKI, Nation RDC, Maman Telemato Poussayombote Payozali. Enfin, nous avons la présence de Monsieur Zemambu Mwanza, sympathisant, et toute votre suite, Papa Telemato Poussayombote. Faki, s'il vous plaît.
tika ite topesa bango mbote esengo ya lokumu na kombo misato ya bole na kombo tata mwana pe molimo santo. Papa directeur de cabinet asili kolakisa biso ndeko na biso ya mwasi mama Ukev abengisaki awa mebungaki pe faki ebetele musique kuna uti bako kolanda solo buyambami ya siki ezali awa na tempelo ya Yelusalem. Nous allons demander à notre chère maman, levez-vous encore une fois avec notre papa de la Namibie, Topé Sabino Mbote. Faki s'il vous plaît. Saluons-les très fraternellement au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils. Nous avons la présence de deux officiers attachés à la présidence de la République. Il s'agit du capitaine Anzankunu Guy, chef premier d'escorte du président de la République. Papa, il paye aux alités les matopos et mbote. Tozalina Assez Ndoumei Zikondo, secrétaire de relève d'escorte du président de la République. Papa Télématopé Sabino Mbote. Musique, s'il vous plaît. Topesa bango mbote esengo na kombo misato ya bole na kombo tata mwana molimo santo boko kana bino kovanda. Pour finir, nous avons la présence de quelques cadres de l'administration territoriale. Nous avons la présence de monsieur Gilbert Toko Kouzeba, inspecteur agriculture et sécurité alimentaire du territoire de Mbanzangongo. Papa, là où vous êtes, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Nous avons aussi la présence du commissaire honoraire, notre sœur, la révérende Lokembela Dio Rita, commissaire honoraire en charge de la relation avec le Parlement. Maman Payosalité, les Matopopé Mbote. Nous avons la présence de M. Mathieu Moulala, coordonnateur national de la Commission permanente des frontières, accompagné de son épouse et toute sa suite. Papa, maman et toute la suite, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Enfin, nous avons la présence de M. Willy Mukumbani Ndombele. Il est l'administrateur des territoires de Mbanzangongo. Papa, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Musique, s'il vous plaît.
Saluons-les tous ensemble au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, au nom du Père et du Saint-Esprit. Eteni ya musale pesa milaki biso to silisi yango na kombo misato ya bole tata mwana peta molimo santo. To bengi papa pasteur de la ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tozali kokoba kaka programme na biso ndenge tolobelaki yango tango tokotelemisa papa tozali na chorale circonstancielle ya ba époux na ba épouse ya faki bango nde bato bakoyemba nde na libanda tangu tokobanda ntsintsani bimbelekela lelo premier jour yango nde ekozala à la une na banza biso nyonso tozali kolanda malamu makambo ya kobombama na tangu ya ntsintsani ezala te sika tozongi pona bopesani mbote faki tomibongisa muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet ya tata mfumu Longo mfumu Dibundu fulubi ya onso no bilovwandili lutelama beto mpangise no mudibundu tolovana kya mbote faki. Twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbu se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta lulendele kono vwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso no bitu vwandili lutelama beto mpangise no mudibundu tolovana kya mbote faki. Twakubike no moko twavana moni myampasi mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutofwanda tukotele kukanda lya banlongo musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kindwadi ye bampangise to bana bamasemeto tulombele kwa mpangiseto lo tutela mana beto mpangiseno mudibundu tolovana kya mbote.
ika twakubike no moko munkumbwa seye mwana tata mwanda velela ye mwana ye tata mwanda velela seto lulendele kono vwana mozola kwa seye mwana bamama bau bakalanga bimbu betoko masemeto tulombele kwa watutela mana beto bana bagu tokuvana kyambote ngudieto kyambote munkumbwa seye mwana tata ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele ko velela tulwe kivakikada kyansuka indangu tute tata mfumo wa mbanza ngisi tata nsongya nzila sinzidi ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1900 mukengila Yerusalemi mutungi sadio yevyengi sadio na telumbu kya unu tata mfumo wa mbanza vwendi yetu mukati kwa Yerusalemi yande mpe watambula mbebe ya kuzisunga ngazizi kya tata mfumo wa longo mfumo wa dibundu tangu za zobuke na wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana betu bana tokuvana kyambote faki
Bakafulo watusikidikisa.
Tusame. Ensambu zange mfumo Yesu Kristo yozola kwa Tata Nzambi wasi yo untwadi na Tata Mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwa kwa ile mvu se ye Mwanda Tata Mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya Tata ya Mwana Santu. Lelo tozali na date ya le 6 juin l'an 2020. Sa malekaka na 1920 omboka oya Nkamba. Tolandi mate so na mabondeli oyo tozwi euti na mokanda Tata kokanisa mpasi oyo ezala oyo na 1921 na date ya lelo. Maloba ezali ete nazali Kimbangu Kyangani koloba te papa directeur du cabinet outiko na discours nyamilulu na biso ba invité ba kozanga kate pe leta na tango nyonso ba présence na bango wana epesaka bokasi na kati na Lingomba. Ce qui est bengami ete na tango wana kasi ba chef médaillé bazanga kate ndenge bakotangela kabiso na histoire mfumo mfuti wana. Nini monanaka na ntango Belge toujours ya koyeba likambo Tata Simon Kimbangu euti epa ya Tata Nzambe ou bien asali likambo na ye po ete bakoyebana. Kasi emonanaka ete likambo ngo kapa ya Tata Nzambe pamba te kosala esalamaka te nini eyaka spirituel koloba ete likambo ezali ya Tata Nzambe yango mpe eza komona makambo ya ndenge na ndenge ezali komonana na kati na Lingomba oyo baza kokanela yango bokasi ya Tata Nzambe yango ezali komonana kino lelo oyo bakolanda instruction oyo Nzambe apesi bango nde bakobika mpasi ekoya na oyo batosi te na kozanga yango na mokolo na lelo Kyangani tolandi maloba nyonso na kati na discours tolandi mate kasi liloba na ye na nzembo oral dirigeant oyo Papa Simon Kimbangu Kyangani asengi Nzambi nzengi anka wanchono
Tembo wana ndenge tolobeli yango. Papa Simon Kimbangu na ba colon to ba belge eza do koloba ete na poso lele. Papa Simon Kimbangu amonana ki ete un indigent, un indigène. Est-ce que à koki kozala pe na pouvoir spirituel? Est-ce que akopi kozala na pouvoir spirituel? Yo mutu mwindu akopi koyeba ne pa etata Nzambe. Yango nde nzembo wana. Yemba mak. Choral dirigeant. Oh
Jean aya na mesa koloba kuna lingala nzembe lobi nini tozokozela kuna na chorale dirigeant. Entre temps faki kopesa biso nzembe kuna na banote. Na kombo tata mwana peut-être le sens. Merci papa conseiller direct andinga osingusoma. Premier couple boye o nzambe mokati ya mokano na bato abitike oyo akolelaka le makana ye nzambe nde molingi ya bitike o nzambe mokati ya mokano na bato ya bitike bato obalela kano wana ndenge biso bayindo tozali oyo akolelaka nde akobelemaka na ye nzambe nde molingi ya bitike. Deuxième couple akoya kaka awa onse na oyo azali na mpasi na ndenge akolelaka akoya kosunga ye lokola mutu mwindu alelaka na mpasi yango akoya na nse ya misatu o nzambe molingi ya bitiki ya moko na moko bipali moko na moko bisika azali tango zola nzambe azalaka pene na ye lingenda ya Yesu tomvoala ya Yesu babukaka yango kasi ye balengaka ko ya nzambe poete bana bikate kasi ye lokola aza nzambe molimo santo
azongisi lingendo wana azongisi mvwala wana lingendo ya Yesu kasi asembolaka ya asembole azongisi yango. Quatrième couplet, atako bato bakokangamaka, atako bakangaka bato bakokanga bato, kasi Nzambe bakangaka yete. Po Nzambe amimonisa epai na biso. Quatrième tozonga, atako bakokangaka bato bakangi bango, kasi Nzambe bakokangaka yete. O Nzambe abongi, Nzambe amimonisa epai na biso bato. Bon, on a lingala dans les 4 couplets. Mais je peux pas conseiller direct. Merci Tata Pasteur. Merci chorale dirigeant. Merci Faki. Wanande maloba ya papa simo kimbangu kiangani. Ça à mon colonel lelo le 6 juin. En 1921. Kanda nyonso ya mundele ndenge nini mutu oyo azanga ntina mutu mwindu aya kozwa likabo munene Nzambe ete na mabondeli na liloba mutu nyonso azwi solution ye azali na yango na libondeli na liloba mutu nyonso na likambo oyo yango bamonaki ete bakanga ye po ete atika ye likambo wana, kasi lokola ezali likambo ya Tata Nzambe kino lelo oyo mpe moyen ezali te. Yango toza komona na mokolo na lelo bitumba ya ndenge na ndenge na kati na Lingomba, kasi Tata Molimo Santo na oyo andimi akoki kotika ye te. Na bango instruction bolingo mibeko pe misala yango na mokolo na lelo papa Simon Kimbangu Kiangani asengi biso ba musicien ya monde mobimba pe balongani na biso pe bana na biso oyo toyena yango makambo mibale tokoyelaka awa na Yerusalemi, mabondeli pe misala. Na mabondeli tozala makasi, tosala makasi na mabondeli Nzambe akoyokela biso apesa biso oyo toye koluka awa. Mingi pe bazalaki na mposa bakokoso na nzela na bisika bafandi. Na ntina na musala tomoni eke ngonga ikei, kasi oyo boye nango kimbi elekela malamu mokolo ya yambo to première journée yango nde musala emonanaka. Empêchement wana Tata Mokonzi Abule soki boza pene na ye bokomona ndenge bapaya ndenge na ndenge bazali koya posa amona kaka papa pepe azonga noki baza na misala privé ya ba société bazali na misala eta posa na bango baye bakoka kozonga yango eza komona na Tata Mokonzi Abule zali komona na mingi te ngai nde motindami nde
dipesa na kati na bolingo mibego pe misala nkombo tata mwa tata Molimo Santu. Amen. Pika twakubikeno moko twatonda lusia musu tambuli kwa sedito muzola kwa seye mwane tata mwanda velela muko ye tata mwanda velela. La voix qui vous accompagne, désolé. Car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les de Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle. Votre en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Sengo, papa, puebima, banani wa wimsa. Bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme
Chef suprême de la grande forteresse, le détachement de l'air, son projet pour vous rester légionnaire. L'envahissement de ville sainte d'incarne la Nouvelle-Jérusalem par le pouvoir colonial. À cet effet, je vous invite à dépasser les troupes à la ville. Chancelier, Kayane Mama.
Merci beaucoup, félicitations. Par micro et qu'il n'y ait pas papa de la danse. Tutosengi na maprotokoli kukumbusha biso basali na tina ya 3000 francs. Oki lelo tozwi kaka représentation ya premier jour. Présentation ya bafanfare nyonso yango ekozala lobi koyeyeka na manza fanfare na fanfare tozala deja ya kobongama po ete lobi tokoleka fligi tozwa disposition mpona oyetani 3000 fligi tozwa disposition mpona oyetani opération 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 francs, sima ya 3000 francs, faki toleki mbala moko na sitani ya biso ndenge tolobaki bimelekela nyonso esili lelo elima 3000 francs 3000 francs. Bandeko ya faki tozoningana te 3000 francs.
Fête.
yaka komona biso to mama Charlotte Lukele ya Croix Rouge mama soko ozolanda biso yaka komona biso mpona information etalio mama Selu Charlotte Lukele président commission est faite mon abiso bambuta ya faki topusana tobanda mosala
bandoki kanda na ngai ekosilisa bato ya mabe. Kotindo mokili kolia misuni ya baye bayoka kate kosala feti pwete ba umeli na nzala Tondina mawa na tondina mawa kanda na ngai mabe. Kosala feti pwete ba um tondina mawa bandi mimingi bakoku yango na tondina mawa na tondina mawa bakokota Papa
mokonja bule mokili motelegani mokonja bule enkolo yoka sosolisa bana ba pesa kimia o mabota mako sosolisa Kitisambuya umaboto Pisali pamuli na bapo Na migaye Ayebio Uyanayo Uyanayo umaboto Kitisakinyo Mawaka mayema yuzambe bana bayo bayebete yo ojali nzambe pesa kimia o mabota bakolela na yo etata kisa Kisa
Au nom du Père, du Fils et le psaume 101, verset 1. Je chanterai la bonté et la justice. C'est à toi, Éternel, que je chanterai. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Je chanterai pour louer mon Dieu. Alléluia. Je louerai mon Dieu. Alléluia. Laisse-nous chanter. Jésus est dans le Saint-Esprit. Mon Dieu dans Jésus dans les cieux. Le Saint-Esprit. Je chanterai la gloire pour louer mon Dieu. Alléluia. Je loue durant toute ma vie. Alléluia. Laisse-moi chanter, laisse-moi louer mon Dieu dans les cieux. Jésus, les cieux, le Saint-Esprit, Amen. Louez mon Dieu dans les cieux. Jésus dans les cieux. Le Saint-Esprit, Amen. Je chanterai un chant. Je louerai mon Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez Dieu. Rendons hommage à notre Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez Dieu. Rendons hommage à notre Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez Dieu. Rendons hommage à notre Dieu. Chantons tous ensemble à notre Dieu. Je chanterai la gloire, je louerai mon Dieu. Grâce à Dieu, la vie éternelle. Grâce à Dieu, la vie éternelle. Je chanterai un chant nouveau, je louerai mon Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez Dieu. Rendons hommage à Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez. Rendons hommage à notre Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez Dieu. Hommage à notre Dieu. Chantons tous ensemble, vous louez Dieu. Rendons hommage
Mundiwa kibila
Mami
makati wajinga muganji wamemula wakunga mutarakiba tataruki toka nabo nadali mutu kasumuka nijila mukibutura deye kibeni nikunilikaku nijila wakumilanga nitahanuka nijila mukibutula deye kibeni nikunilikaku nijila wakumilanga nitahanuka Otolojimo kele mumela metatwa Ukaya sumukina Chiwantika mugaji wa memora Kitombe babo Nana imutu jasumuka Bato ya misala ya mwa, pe ako fedele.
Oh,
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, les activités de lycée conseils les émissions en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à urgence.
en Kouan. Kandama Ngi Mukundu tufukamane tulifunda na mateso tanwa mona 1900 kwa bambeni uno kikitu kililumbukiza luzulu lwakulavanga mavava ntonda kwa ndongo ndinga evo nzambi nzenja nkanu muwa makongo mamatatu mena mutsilu lusabitwebeto kukondono bimbevu bempila mumpila tulekele minuvu bochutu manisini lumbukia ntete munuvuvamu etata mwanda velela nsambu zanga mfikilanga munaita tukwaya kwa yelemvu se Papa oye kasi biso bamianji différents faki meri pote e matana likola parking mutuka par volontaire ya Grand Bandundu oyo to yakala biso nde lobi tokosha na pakebo na biso ki batu bakimata tango tozalaki na ntsitsani te toandaka luenda yo papa Sylvain yo moko tomona autorisation na ba technicien na ba abuja ngetu ya bele funke Officiel, votre chaîne de proximité en direct sur YouTube. Presqu'In Kamba, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous
l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous. tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazali koloba meme elobema na 21 ezali mpa na bino biso soki tokolukanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka mpe balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste